na mboka oyo, c'est grâce à vous. Tomonaka yango na bamboka biso tofandi. Démocratie ezali état de droit mpo ya nini? Parce que peuple nde moto adesidaka. Accord ezali oui, mais accord eza ya FCC na K na cash. Il n'y a pas un accord ya Joseph Kabila na Félix Antoine Tshisekedi. Bandi na Genève, mais yo tuna bango. Quel est ce leader à la Mouka à respecter accord à Genève? Genève elobi tokende na élection te avec machine à faux. Or, Fatshi Bass asongisi alobi avec ou sans machine, nous allons. Siko na base, na Genève, Fatshi fallait respecter nani. Na kati ya Genève, Fayulu aye koyebisa Fatshi vote nga. Nga pe na vote yo. Nana banda ko violer accord ya moninga. Fayulu to Fayulu te. Na kati ya Genève, bazwa biso na contre-pied. Yoka langage. Biso toko soutenir candidat commun nyonso de l'opposition. Il fallait to soutenir Mbusa Nyamwisi. Kabila to Kabila te. Kabila. Il fallait to soutenir Vital Kamerhe. Jamais. Kabila to Kabila te. Kabila. Il fallait to soutenir Jean-Pierre Bemba. Kabila to Kabila te. La pièce maîtresse à Genève, c'était Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile. Yango moni tozwi makambo na boko parce que le pays, ça nous appartient tous. Eza mboka na biso. Vraiment nasala coup de chapeau kozala parmi bino lelo quoi, parce que lelo ndenge eza boye, soki botelemi boye, Hippolyte Kanambe malongwe na mboka oyo, c'est grâce à vous. Tomonaka yango na bamboka biso tofandi. Démocratie ezali état de droit mpo ya nini? Parce que peuple nde moto adesidaka. Vraiment nasepeli boye, kaka tobunda boye. Merci na bino. UDPS viva! UDPS viva! Famille UDPS viva! Nazoyebisa boye, nazoloba boye, discours oyo ya président Félix epesi panique. Eza discours populaire te. Président Félix alobi discours, alobi discours en tant que un homme d'état, parce que bateki nguba bakomituna ke comment, eloko nini président Félix alobi na kati ya discours na ye. Or président Félix alobi maloba oyo bato oyo baza comprendre na politique bayebi ke président Félix alobi ni nini. Nde ozomona bato ebele bakomi kolola comment président Félix, biso tozalaki ke président Félix aloba ke na discours de l'assemblée. Jamais. En tant que un homme d'état, mo wana dissolution parlement ekowuta na monoko ya président Félix te. Yo ozozela président Félix aloba nete langage simple? Jamais. En tant que un homme d'état, okoloba maloba wana na monoko na ye te. Nde nazoyebisa bino ke président Félix, en tant que un homme d'état, akoloba maloba wana te. Yo ozozela dissolution ya parlement? Et d'ailleurs, makambo président Félix alobi wana na discours na ye wana, eza dissolution ya parlement. Ntango ozoyoka après prestation de serment, directeur de cabinet alobi nini? Alobi ke le conseil des ministres est suspendu jusqu'à nouvel ordre. Mais mokolo yango ye eyebani te. Eza déjà aboyi déjà gouvernement wana, aza lisusu na confiance na gouvernement te. Nde nazoyebisa bino, yoka nanu, président Félix alobi ke ngai nazwi consultation, c'est-à-dire président Félix azwi place ya informateur. Yo moko komi informateur, parce que soki atie informateur, pour le moment Kabila akokende ata na 5 male ya mbongo na butu epa informateur wana, asali nini? Akei kopesa ye. Ye moko azwi rôle ya informateur, asali nini? Abandi koconsulte. Nde omoni alobi ke ya koconsulte, nde azwi place ya informateur wana, c'est-à-dire avant. informateur akota, c'est-à-dire ye esalami déjà biloko na ye alambi déjà. Okomona informateur akoti, akozwa batemps ebele te, parce que chef de l'état abongisi déjà maka maka. Ser combattant, nazoyebisa bino, nazoyebisa bino ke président Félix, toza na deux volets. Udps viva! Toza na deux volets. Premier volet eza volet diplomatique, la deuxième volet eza volet politique. Nde omoni président Félix ya liboso asali volet diplomatique ya liboso. Ntango ozomona président Félix abaluki monde mobimba, wana eza volet diplomatique. Mais volet politique yango oyo ebandi, nde ozomona président Félix alobi ke pour le moment, ngai en tant que chef de l'état, esengeli na bana na politique. Cher combattant, toza na trois nani, trois organe. Organe ya liboso eza assemblée, organe ya mibale eza nani, gouvernement, troisième organe eza sénat. Soki ke gouvernement ezofonctionne te, moyen nani assemblée fonctionne eza te. Or esengeli ke gouvernement ezala wana sur place, po ete soki bavote baloi, loi wana ekei na parlement, loi oyo elunga na parlement ekei na sénat. Nde ozomona balobi ke jusqu'à nouvelle ordre. Sikoyo, c'est-à-dire, yebisa ngai, moyen gouvernement, assemblée bafonctionne eza te. Cher combattant, ezoyebisa bino, ambassadeur ya États-Unis d'Amérique na nkombo ya Mike Hammer, mokolo alobi, esali déclaration ya makasi, alobi ke nalingi komona Kabila te, mpe na consultation wana Kabila azala te, azala parmi te. Alobi Kabila c'est un criminel. Alobi Kabila c'est un criminel, nalingi bayamba Kabila te na consultation wana. Mpe alobi ke esengeli Kabila bakanga ye. Nazoyebisa bino ke Kabila bazokanga ye mukama te. Mpona kokanga bila eza nini? Mpona kokanga bila eza nini? Fala napesa bino formule. Eloko eza nini wana? Kabila toza na ye na kati ya coalition. Mpona bakanga ye, esengeli kosala débarration, kose débarrasse na Kabila. Donc mona président Félix alobi te, avant na livre ye, sengeli kosala kose débarrasse na Kabila. Donc ozonga, président Félix alobi ke base débarrasse na Kabila. Cher combattant, Union européenne, ambassadeur na kombo ya Charles Michel, mwana Louis Michel, alobi nini? Akei mosika, alobi ke tozopesa valeur na mutu oyo, oyo apesi biso valeur. Tozosoutenir mutu oyo apesi biso valeur na monde entier. Tokondima te tosoutenir bacriminel wana. Alobi ke, et d'ailleurs, les militaires américains baza déjà na ki na Kinshasa. Toyebisaka bino chaque fois ke bamilitaire américain baza a déjà awa. Bino omonaka ke eza formol, biso tosaka formol wana chite. Oyebi bajuge wana, ntango premier juge aprêter serment, boyoka oyo liboso aleki, alobi: "Je jure devant Dieu, je jure devant des nations." Alobi: "Je jure devant Dieu et devant la nation." Mais alobi nakokanga Kabila nde oyo. Mpe mibale aye, alobi nini? Alobi ke ngai, moi, je jure devant Dieu et je jure devant la nation et devant le chef de l'État, nakanga mabunda nde en désordre. Oyo eloko esuki. Tokopesa ata lobi okoloba mingi. Ndeko aza na posa ya koloba, lobi ya koloba mingi. Topesi siko grand pasteur ye moko kodévelopper. UDPS viva! UDPS viva! Fatshi au pouvoir, viva! Viva, viva, viva! Bonjour à tout le monde. Nayebisaka biso, nalaka na esengo mpo esika oyo lelo bato bazosepela, biso déjà tomonaka yango bandaka. Mais yo nde okomprenaka te. Soki babimisi baarchive ya Parlement debout ya président Gilles, okomonaka makambo oyo nyonso ekomi. Tolobelaka yango bandaka. Ya liboso, tolobaka na bino awa, accord ezali, oui. Mais accord eza ya FCC na K na CACH. Il n'y a pas un accord ya Joseph Kabila na Félix Antoine Tshisekedi. Tobanda koloba yango awa bato botyaka biso te tembe. Où en sommes-nous aujourd'hui? Bandeko botika nga na avance. Lelo oyo ntango bato bazoloba ke Fatshi alandi ligne ya Martin Fayulu. Nakoyebisa bino oui botika bato wana balo. Mais boyebisa pe Martin Fayulu ba parlementaire debout babanda kozala contre coalition bandaka. C'est que Martin Fayulu pa alandaka ba parlementaire de debout. Viva! UDPS viva! Mokonzi ya mboka ayebaka ke coalition oyo ekozala boye, mais atikelaki yango temps mpo bato ya minoko mabe moye baloba eza te. Ayebaki ke tokóma na moment oyo il faut coalition eka ekatana, mais ce n'est pas na chef de l'État moto akoleka alobaki banda lelo coalition ekufi, puisque ce n'est pas lui l'auteur de la coalition. La coalition, c'est dans la constitution. Oyo Fatshi azwi pouvoir, mazangi majorité. Kabila azangi pouvoir, mais a hypothéqué majorité na ye pour a bloquer pouvoir na mabo na maboko. Fatshi est malin. Yo moto olobaka tokende na cohabitation, tolingaki toéchoue. Alobi tokende na bango na coalition. Bozwa oyo nyonso bokozwa, mais botikela nga pour pouvoir. Pourquoi pouvoir? Pouvoir eza likolo ya nyo ya nyonso. Yango boyoki mokonzi ya mboka le 23 alongoli nous, alongoli biso, akomi sikoyo j'ai décidé. UDPS viva! Alobi j'ai décidé et je reviendrai vers vous. Alobi te tokoya. Alobi te que oh non, nous reviendrons. Je reviendrai vers vous. Mpona ya koyebisa bino ba grande décision. Sikoyo tuna ba grande décision eza ni? UDPS viva! Lelo oyo ntango ozoyoka bato ya FCC bazoloba ke nous avons un problème avec quelqu'un qui ne respecte pas les accords. Mais yebisa bango oui. Mais ntango ozoyebisa bango oui, yebisa bango quel accord? Babandi na Genève. Mais yo tuna bango, quel est ce leader à la Mouka à respecter accord à Genève? Azate. Genève elobi tokende na élection te avec machine à voter. Or Fatshi Bass asongisi alobi avec ou sans machine, nous allons. Siko na base na Genève, Fatshi fallait respecter nani? UDPS FIFA na kati ya Genève, Fayulu aye koyebisa Fatshi votenga nga mpe na vote yo nani abanda koviola accord ya moninga Fayulu to Fayulu te. Na kati ya Genève bazwa biso na contre-pied. Yoka langage, biso toko soutenir candidat commun nyonso de l'opposition. Il fallait to soutenir Mbusa Nyamwisi. Kabila to Kabila te. Il fallait to soutenir Vital Kamerhe. Kabila to Kabila te. Il fallait to soutenir Jean-Pierre Bemba. Kabila to Kabila te. La pièce maîtresse à Genève, c'était Félix Antoine Tshisekedi Tshilo. UDPS FIFA. Baye koloba balobi a respecter accord ya Nairobi te. Mais bandeko na nga, boyebaka ndenge akoyebisaka bato. Accord ya Nairobi, oui. Mais accord ya Nairobi alobi une fois Fatshi président de la République, Vital Kamerhe premier ministre. Mais pourquoi pas les deux individus bayokanaka ke soki torate majorité tokozala ndenge nini? Bon, na Vital Kamerhe na Fatshi, nani a respecté accord te? Ya Fatshi Simba chef de l'État to te. Est-ce que Vital Kamerhe premier ministre? Mais pourquoi pas na temps wana bango mo balobaka ke Kamerhe o respecté accord ya Nairobi? Na FCC cash balobi Fatshi ne respecte pas. Il fallait Fatshi a respecter exonération, il fallait a respecter makambo nyonso ezosalama na cash ya kimuyibi. Comment voulez-vous bozana accord na mutu mais bozotiela ye poso bitabe na se acier? Van tika na beta ko van. Van tika na beta. Mikolo eleki ebe. Or base esalanga yango. Mais comment Comment voulez-vous boza na accord na mutu? Bozolinga mutu wana a échoué, mais toza na accord na ye. Mais yo tuna bato ya FCC, accord ya Joseph Kabila na Bahati Lukwebo, a respecté yango? Accord ya Joseph Kabila na Palu, a respecté yango? Accord ya Joseph Kabila na Jean-Pierre Bemba, a respecté yango? A combien plus forte raison respecté te aya ko respecter ya cash? Oh, Kabila akanisaki akonyata idps ndenge anyata idemo, akanisaki akonyata idps ndenge anyata palu, akanisaki akonyata idps ndenge anyata bapoliticien. Nzoka idps eza mabanga ya kayu na minu ya mu Kabila abukanaka minu ta saini. Idps fifa. Sikoyo nga na oyebisa bino moment oyo tokomi, il fallait moment FCC brandir accord oyo basinesa Fatshi na Kinga. Yaya tala, botika nga moto ya bilobaloba. Consultation esalamaka oyo ezosalama semaine oyo eza andife. Esesalamaka oyoki lobi na Kingakati bale balider ya bagroupement tula mwisi yasa tula mwisi yasa. Yaya nayebisaka bino mwana ayekolaka menisere epa tata alekaka etida INPP na musa yo koleka ye kaka na papier ya di me na mosala mwana oyekola menisaki na pala koleka po azoyekola yango epa maître oyo aza tata na sikoyo. Nayebisa bino mbala liboso na monde, président nommé atie peuple congolais ka kao. FCC babimi te bayoka mokonzi ya mboka koloba ni Fayulu afandi na Faden House na chambre ya 8 ayoka mokonzi ya mboka koloba ni diaspora yeyo bazalaki ka. Donc mboka etamboli kaka ntango mokonzi ya mboka alo. Sikoyo tozozela moto aya aloba oyo akoloba. Yaya nalobaka na bino awa, botika parlement eza tokokotisa justice na kati ya pa kolela to kolela te. Nalingaki na interpele badepute ya FCC oyo bozosala eza soni. Mama Janine Mabu, obenda badepute na ndako na yo, ofandisa bango libanda, bino bofandi na salon. Quel député ba élu du peuple? IDPS viva! Ba député FCC, c'est le moment, le Congo ou jamais. Bato oyo bazwi bino, bazwi bino lokwa shingom aniekuti aniekuti sikre esila asali nini ya mais bato oyo nyonso baza aux affaires eza pepe. Oh, c'est le moment, botika Kabila afanda ki kimia. Parmi bino badepute ya FCC, parfois bamosusu baza balocataire, mais bokende kotala vie ya mama Janine Mabunda na Gombe place bokendeki. Et puis bazokontinue kohumilie bino baélu du peuple, bozala liba libanda. Or vous avez votre frère, votre sang oyo azobenga bino abi boya tosala union sa sacré. L'UDPS FIFA. Peuple congolais, soutenons Fachi. C'est notre sang, c'est notre frère. Eloko oyo bato nyonso balukaki yango Félix asalisi. Mais alingaki atambusa mboka lokola politique ya réseaux sociaux te. Atikaki temps au temps. Il fallait contrôler l'armée, il fallait contrôler justice, il fallait contrôler tout. Bongo ya kozwa ba grande décision. Lelo Kabila olela to olela te. Vani tika na beta. Mama Olive oke na este. Oke kolobaka mokonzi ya mboka respecte ko. Mais soki mobali no respectaka constitution, nde ndeko na nga Rosi Chimanga nde akufa, nde Therese Kapangala akufa. Mama Olive tika kokosa biso na kotuta bapo na Kingakati na tomona image ozotuta pondu. Tika biso makambo ya pamba pa. Idepesi FIFA ndenge toza awa tozobatela constitution. Yaya po monake Fatshi arespectaka accord. Si lelo Vital Kamerhe directeur ya cabinet to te azozwa yango salaire to azozwa te. Voilà un homme oyo azo respecte accord. Si lelo lelo Vital Kamerhe directeur ya ka mais na oyebisa bino lelo Vital Kamerhe alai directeur ya cabinet Fatshi te. Moto oyo Fatshi anomaka directeur ya cabinet le 15 janvier Eberandi Golonge. Vital na mayele na ye koyebisa mokonzi ya mbo abi beton nga nayebi bato ya fcc wana mala tyanga directeur ya cabinet mpo na contre bango kito oyo ezalaki tyanga directeur ya cabinet mpo tobeta bale nga na bango kito bomba bomba chibe yango omoni faci ayaka konome ye na veille ya prestation ya ser ya serment tunelanga bato ya inc oyo ayebi makambo oyo te aya napesa ye ku mpo lelo malamu nazala nanga parlementaire debout na idps ke nazala cadre ya parti moko songolo pa bomba bomba panzange idps viva yaya sikoyo yo tunanga nini bato lelo baolobela likambo ya consultation bato mosusu mpe bakobenga bango kaka mpo na nkombo me na poids politike aza na ye eloko mpo aza kaka na depute mo me bakoki kaka bakonsulte ye mpo bayoka na kati ya motema na ye eza nini me esengo na nge eza nini lelo verité de siri na bu idepesi fifa yaya ya na nga wera alobaki oyo akomeka beta mpe toyoka ba mokonzi ya mboka abeti discours ya 6 minutes ezongisi bato 15 réunion nocturne ya butu bakoti réunion ntongo babimi na moi bakoti na moi bazongi na donc réunion sire mais discours ya 6 minutes ya pas idepasi fifa c'est le moment tobengaka ye yuma ateki mabele ye moko le 23 alobi yango nakotikala koteka ata centime ya mabele ya mboka oyo ayebi esika faci asala dona dona na mabele aya kolakisa biso pa okotuna ngu ngulu alobi trose likamuke kaka ngu ngulu alobi banda lelo botuna nia fani niawu alelaka ndenge nini Idapasi viva. Voilà un homme à acquérir la situation tout ya mboka. Sikoyo alingi azwa décision. Yaya, mikolo papa Ilunga Ilukamba olala su pongi te. Po moto akomi ye mei eza ye balingi bamona ata papa ilunga ilukama na papier te bakomi obenga ye ntina appel video tata bato mokolo ndenge wana okomona kaka shadar abengi alobi oza mpona na chambre na mama tolala bisa nabenga na video natala mpo na minute oyo moto azobatela fcc eza ilunga iluka mais azobeta na un politicien yo moto olobi pourquoi pas faci alongoli rubebwa pourquoi pas alongoli non lisez la constitution Le président de la République n'a pas le pouvoir ya ko révoquer un ministre. Mais ce que tuninga Kabila na biso oui, pourquoi puisque Kabila avait la totalité du pays dans ses mains. Il avait la majorité, azalaki pe na pour na pouvoir. Mais Fatshi aza na pouvoir na majorité te. Oh, na minute oyo majorité me baluka ki kiti. Yaya Papus Mabilu bake. Nayebisi yo na na contact na téléphone na un député alamuka. Abi pasta tosutenaka bino maka me ngai bozala lamuka abi lamuka ya buso muka mabana idepesi fifa ngai alobi abo alobi we politike oyo faci azobeta ekozongisa biso na classe yaya tuna nga nini bato bao comprendre su te kabila ayambi bato na kingakati amoni ma effectif eza ya koki bana classe balobi banda toyaka molakisi alakisaka biso eloko tozwi molakisi ya sika mbala moko abandi biso conjugaison composé conjugué le verbe être au temps babandaka te basali nini mais kuna na kingakati ya laka je jure je vous idepesi fifa soutenons notre pays oui. elan oyo tokomi nango sikoyo eza elan ya korécupérer la république démocratique du congo na maboko ya bamafie bato oyo bakangai mboka na biso yaya naoloba no bravo na idps soki bagare oyo bazalaka te na vie nde tolingaki toyeba lelo mboka oyo elinga kozala ndenge nini merci lelo na idps balongoli ye jile Kalubi bakomisi ye Gilles Moniere. Bon yo tuna convocation ti lelo esuka wa yaya bakoma osenga baudience epa mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka abi le patron ne reçoit bozela na osala nanu consultation po politique c'est ça eloko biso olukaki yango oyo mboka ekabwana nao na kabila me bato bakomprenaka coalition te kabila akanisaki abombani peuple congolais nzoka peuple congolais abombani ye kito sikoyo lokola coalition eza te mpo babenga yo yaka nano eza problème makambo ya fosse commune oyebi te oyebi te makambo ya bundudi ya kongo oyebi te oyebi te makambo ya kamwena sampo oyebi te oyebi te makambo ya shebeya na fidèle bazana oyebi te oyebi te makambo ya bamakambo ebele ebele esalama na mboka oyebi te oyebi te lelo sikoyo bozonga mokonzi ya mboka alobaka cpi te mpo na bacongolais il faut tribunal esalama na mboka bacongolais basamba na mbo bocomprendre ke tobandi kokóma na esika ya yaya okotuna nku mbula kotindo na ba bazala wetu na nza nzambe alobi faci aleluya faci nkembo na ya etili bango epame mema kolela Idepasi viva peuple congolais c'est notre frère besoin ya bacongolais eza faci aresir na pouvoir étant un président de la république nazotuna bacommunicateur ya lamuka bolobaka mokonzi ya mboka na ngai alobaka libanda ya mbo me bozwa makambo aloba na oyo alobi awa mpo eza makasi oyo alobi a ah! mokonzi azoloba azobeta me oyo aza mokonzi aleka ye mpo aloba toyoka akutana na peuple na nse idps viva bango nyonso bakangi muno c'est ça la politique politike ya afrike lelo yango wana yaya nalobi na yo kongo sikoyo ya balumumba eseleki ya bakimbangu eseleki sikoyo kongo ekomi etienne tshisekedi wa alobi bato oyo bayaki na mwana wana bino moko boya mpe kozwa nzete oyo mwana wana amataki yango akoki leselele kabili parti ils seront démissionnaires professeur ezokokisama te ezokokisama te je dis je vous remercie. C'est bien votre journaliste Ali Raphaël Kengele, le défenseur du bien. Mbote Mbote, vous êtes sur la chaîne Émergence, une chaîne qui vous pousse à aller vers le haut. Abonnez-vous très nombreux à notre chaîne et surtout, mettez une pouce. Awa na Emergence One TV avec Saint Thomas Bukamona Bukakwikila par rapport à évangile.